oyo bauti na Belgique déjà sina yebisi bango nga nalobi boye biso totongi musée nayebi ke kuna na Belgique boza na musée bopesa biso biloko nyonso parce que bino nde boyebi histoire ya papa Kimbangu oyo bobombaka na musée na bino botinda yango awa ndenge bavandi wana bayebisi na yebisi mama oyo wana auti koloba apesi nga mote ye wana bauti Belgique nalobi musée na bino makambo tata Simon Kimbangu nyonso eza na maboko na bino biso mpe awa tosali musée eza vide oyo kotondisa yango mpile nalobi lisusu tata Kimbangu akangamaki ye moko te na bakoko na biso bankole memorial tozali kotonga awa bafoto nyonso makambo nyonso boza nango na bakoko na biso tozotonga ndako tokotya biloko wana mama wana alobi wi tozobongama baza kobongama botikela biso nzela omona mpe mutu moko kaka me na mbongo na yo akosimba tenga moko na kosala bazali mpe bazali te bakoya mpe bakoya te bango moko bamibibisi ndenge bavandi wana ese napesa nzela be napesa nzela te bino bokoki na bino biso bato toza na mbongo mike mike tokoki na biso napesa nzela ndenge batanda me napesa bango te nyonso bango balobi awa ezali juste mbongo ebele baza nango kati toza na susi na bato oyo baza na mbongo mike mike topesa nango ete biso toza na makambo ya koloba te oyo bayaka nde bayelaka biso makambo beinvite na biso toyoki ndenge balobi balandi biso biso mpe tolandi bango ya solo ezali bongo batata na biso bazali kokende batikaki maloba ke awa bakotikala botonga Yelusalemi po bato mingi babanda koya na Yelusalemi ya esika kamba tolandi ndenge baleki awa na tribune moto nyonso alobi oyo ezali ke oyo ezali 4e génération ezali mpe ya suka ya mitano ezali te likambo ezali na yo moto mwindu kasi tomoni na mokili biso bato mwindu ya 4400 ans me nzambe alobi akorekipere biso totika mabe tosala malamu
biso bato mipesi na likambo ya tata Nzambe tosambelaka mingi mokili ezwa kimia. Nzambe asepelisa biso o babongisaka o tobebisaka. Nzambe alobi tosala malamu po tobika. Ya solo mbuta muntu aloki awa ya anglais jardin d'Eden. Adam et Eve babenganaka bango. Makambo wana ezalaki na Afrika. Place ake kosimba bakanisi na ngai ike na Angola. Bakimelaki epai mosusu te kaka na Afrika. Kuna na Angola nde bakimelaki. Makambo nyonso bani koyokana ibani koyebana. Ifo tososola toyeba ndenge nini tozotonga Yerusalemu sika. Na Babele ya kala tobebisaka. Sikoyo Babele ya sika ezali nkamba Yerusalemu. Balobi makambo mingi o. Biso tolobaka toza na mbongo te. Bongo na biso totongelaka lingomba ntinzani. Batomate, bakwanga, bafufu, banguba, biloko tosalaka mike tozali kotonga Yerusalemu. Kasi mikolo koya bakomona naka bakoya awa bakoloba bino pe bosali mingi. Botikela biso nzela. Omona pe mutu moko kaka mena mbongo na yo aposimba tenga moko na kusala. Bazali bi bazali te. Bakoya bi bakoya te. Bakomo ba mibibisi. Dege bavandi wana. Ese na pesa nzela bina pesa nzela te. Bino bokoki na bino. Biso batoza na mbongo mike tokoki na biso. Na pesa nzela ndenge batanda mo. Na pesa bante nyonso bango balobi awa ezali juste. Mbongo ebele baza nango. Katuzana na susi na bato baza na mbongo mike topesa na oyo bauti na Belgique deja sina yebisi bango. Nga na lobi boye biso totongi mise. Na yebike kuna na Belgique boza na mise. Bopesa biso biloko nyonso parce que bino nde boyebi histoire ya Papa Kimbangu. Oyo bobombaka na mise na bino botinda yango awa. Ndenge bavandi wana bayebisi na yebisi mama oyo wana auti koloba wapesinga mote ye wana bauti Belgique jalobi mise na bino makambo tata Simon Kimbangu nyonso eza na maboko na bino. Biso pe atosali mise eza vide oyo kotonisa yango. Pele na lobi lisusu tata Kimbangu akangamaki ye moko te na bakoko na biso bankole. Memorial tozali kotonga awa bafoto nyonso makambo nyonso boza nango bakoko na biso tuzotonga ndako tokotia biloko wana. Mama wana alobi wi tuzobongama. Baza kobongama bakoya kotika ngo baya te. Tuza kolala pongi te. Sikoyo biso balingomba toye. Memorial yango wana. Mwambongo na biso
topesaka nzela bango baya baya kosisa yango. Kasi bandimi na bango nafongola porte lokola boye. Donc ntinsa na malonga ezali bato si balemi na bango ntinsa na tozokoka nsusu te na masengeli ya mabe ezokoleka yoka toujours nkamba biso toza likambo tozokolanda soki tozokotonga Yelusalemi bakonzi ntango bayaka azalaka ye moko te molongo ebele place ekolala biso mpe tokolinga te balala na bajeep na mituka na bavoiture non yango tozotonga Yelusalemi nzela eza ya kofungwa bazali pre tolandi moko ndenge balobi awa balobi ke Yelusalemi mpenza yango oyo na Afrique bazotala bizaleli na biso evani na biso esaleli na biso makambo nyonso bazoyekola bazotala yango yango biso tozoloba keba meme oza na zamba meme ozali wapi na nzela kobebisa te na bamboka oyo ezali awa po balandaka biso partout bayebi Yelusalemi basatelite ezali awa soki obebisi bakoloba kolobaka nkamba yango wana me ndenge ezali tomoni makambo kuna ya alonga te ya mabe esengo ekozala te chance ke toza na Yelusalemi bango moko mpe baye basentir bamoni yango balobi makambo siko tour na biso tolobaka bakoko na biso bamonaki mpasi bakangamaki sikoyo tour na biso balobi kaka totonga Yelusalemi po mokili mobimba bakoya awa na kombo ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu nde akosangisa mabota na mabota mpona koya awa bikolo nyonso bakoya awa mondele moto mwindu ata oza ndenge nini bakoya siko aéroport soki ebongi me komona bato bakokota mingi nzela prince soki ebongi okomona bato bakokota ndenge nini misala mpe kozala ebele lelo toza koshome me bato baza pre ya kosalisa biso batata na biso bayebisaka biso balobi ke oyo bakenda Amérique, Europe, bipai nyonso bakendaki mpona koyekola misala na bango baya kosala yango awa muta moto alobi yango deja misala maboko bayebi ebele kotonga mpe kozala ebele dirigeant banzembo mibale wana dirigeant bazali na likolo bon tolanda nzembo eza na anglais po bayoka balanda ke nyonso toza nango